Mama oyo aboma relation eh, ye kombo na ya sika wana aboma relation donc euh, apesaka nga mawa mpo na omonaka nde vine ekende bakomo filme aolangwa mais baolekise kaka na caméra bana na ye vi na bango aosokipe nango te entre temps bajeune oyo nyonso baoevolue ye azwani kaka temps afingana ne bango mpo alesa mwa mobali moboye na bana na ye donc tuna cheval Maniki ana kwiti ke na otye misapi tala niveau biso oza toujours balongi nzambe akana biso tita akoka te likambo karine asali biso karine abwaki abwaki biso ya suka mais oyo aza na biso nzambe apambola afani bolinga oyo akei fo Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu après avoir défilé na ba, na ba site pola pola mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous sommes information à temps réel. biso nyonso tobina kongo temperature eye na mopepe ya sika yaya tobina ye kongo eye na mopepe ya sika Bonsoir ba chers internautes na biso pe bonjour na bandeko nyonso bazwa libaku ya kolanda biso na moi pe bonsoir na bandeko pe bazwa libaku ya kolanda biso na pokwa depuis l'Europe. Je dis merci beaucoup à Joe Lili Atal en chair et en os qui est mon producteur. Merci beaucoup à maman Rosette la fleur d'Hambourg Oazali la patronne donc il y a site oyo site kitoko Congo température oyo epesaka bino vraiment actualité vraiment boza heureux ya kolanda émission kitoko lolaka ya Congo oyo vraiment ememelaka bino ba surprise surtout ba actualité sur le net oyo lelo nde bomoni nga place nazali awa naza vraiment na équipe nationale oyo nga mpe naza moko parmi bango toza vraiment kocélébrer kocélébrer plaisir ya Karine Mokonzi na kati ya Paris malgré que bamisusu balobaki Karine Mokonzi akokota Paris te ba individu oyo balobaki quant à moi je dis merci beaucoup na ba chers internautes pe bato nyonso vraiment balingaka kosoutenir équipe nationale mpona komonopoliser euh, parole te déjà là je vais parler na bato nyonso baza na kati ya équipe na kati awa bato ya équipe nationale déjà je vais dire euh, bonsoir à Junior Diazo. Bonsoir Peggy Titan, bonsoir la maman tout namoni awa donc euh, ba membre tout équipe nationale quoi. Nous sommes là. Bonsoir Cynthia Wadol. Peggy Titan babi soldat makasi babi porte-parole intelligent. Bonsoir euh, bonsoir bato to bolingaka équipe nationale mobimba. Particulièrement à Pape Théo Mukendi la patoche. Bonsoir Janvier Mokonzi. Ouais, bonsoir Titan Babi, eh, porte-parole na biso ya propre bilamba ebele babi bazwi wapi. Eh, Nzambe biso noka taka porte-parole na biso ya propre bazwi wapi. Bonsoir Maréchal Jaël Chaud. Ouais, mikolo na benge le suprême parce que ye nde mutu atikali sikoyo kocontrôle internet na ndenge bakine quoi Karine Mokonzi aza te donc ye moto azalaka sikoyo na makambo. Maréchal Bonsoir pays Tita, bonsoir Fagnas, Congo température, Congo température hein. Merci na boss na biso nde opesa Peggy Tita mosala donc bonsoir. Leke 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 chou. Leke tu Fungola. Tita. akoka te likambo karine asali biso karine abwaki abwaki biso ya suka oyo ebeti bibi kapinga na mbebo bonsoir mpe ya bibi kapinga ma mission nipoza na plateau ma mission opréféré nga to bigi eza kaka likambo moko ya esengo tomeli mpo na esengo omoni lelo toza na bonjour na bonsoir bonjour na bonsoir bato ebe bafinga biso équipe nationale mabe mpo na biso baba mabe ti lolobaka mabe na biso me nzambe apambolaka kaka na biso tala emili kokingo nde ezokonda ye ti lelo akenda feti ya bato ya bato moko ya leking elonge etolu omoni poto eza chance lelo afi lora babengaka ye mwana rai lelo aza na poto akota na rai rai sikoyo ya poto nini metro maniki. Ana kwiti ke na otye misapi tala niveau. Biso oza toujours balongi. Nzambe aka na biso. Nde toza a décembre ebele tolonga ata 3 a 2 a tolobi yango sikoyo. Amen. Bato baza baokende déjà. Jael bazokende wado azokende janvier azokende bible deja bakokende décembre baza na États-Unis. Mais biso tokoki kaka Europe biso nyonso. Nzambe akotina biso Karine. Nzela ezalaki ofungwama makambo asali ningisi ningisi bato bato be na poto bakoti mai eh. Moto moko da na boma ye deja mobali abe kai na elongi na boma ye deja asilisa ye carrière moni poto wana tokoma ngo ya tokoma tochange donné naobangela kaka popolo mopasula na doyo miko bazosi poto elengi me ngai na kari na yesu echange lisusu badonne change nzambe asali titan okumisa nzambe omoni biso toyebi kisi te poso kisi me nabeta jael binde wadol binde bibi kutu nabetaki ya mbebo erate esali rechute biso tosambelaka nzambe ya nzambe lelo kari naa na poto eh, babaki o 5 ans banda kari basala refula esali ya 5 ans je me trompe pas siko pa siko lokari na poto a na kati ya france maboyi ya néglige na ye tour eiffel ma tour eiffel nani dondi na bebe bebe Ah bon? Tour Eiffel ne yango wana. Omoni ya facile te afi lelo aza na poto eh, nzambe tokumisa kaka nzambe. Le 22 lelo, le 22 tozala kuna. Gel yo so vise bimi kubomba. Merci na Titan, merci na ba Myriam Mokonzi. Merci na Chichi Bola osala makambo na ke poto Chichi Bola. Moto aleki aza te madame Chichi Chibola. Ya Arlette Dickens, ya Myriam Mokonzi, Wata Goga moto atemba. Azomemela biso Jael Show na Canada. Voilà, amen. Amen. Maboko mpo na Papouche amema Jael na Canada. Bana Canada, bana Montréal, bana Dallas. Jael Show azozala na décembre na Canada. Tokobomba te bozoza bana Nzambe. Oyo na binde kabe na zongiselo ya gauche binde. Biso binde au nom de la sacration de P5 qui donne nos de front de sang en lançait là sur le mort de meurt, on est toujours en fer de 5. La monstration, l'équipe nationale toujours est bien. Mais oyo aza na biso Nzambe apambola afani bolinga Nzambe. Oyo akei faut ko Bonsoir Bibi Kapinga. Bonsoir Titan, les porte-parole de l'équipe nationale. Bonsoir la bateau nyonso balinga équipe nationale. Bonsoir la bateau nyonso balinga ma mission TV parce qu'il accompagnera pe équipe nationale. Donc euh, biso tozana to bateau mitema tozara polele mitema efungwama. Tozara wana pona ko soutenir bateau nyonso donc na vision na bango. Voilà. Karim Mokonzi to soutenara ye et puis na ndenge to soutenelaka ye ko to soutenelaka ye bon non lo balingala hein. Bato ebele hein tia micro hein pardon. Bato ebele de partout bazwa temps na bango bafingaka eh, bibi kapinga l'occasion de eloko te so batuni oyo bi po asoutenaka fi wana donc nga parce que ya matalaka ake namona déjà na bafitole ebele na préféra na nga mpe na soutenaka ye na équipe nationale mobimba tu vois et lelo namonaka ye Karine bato mo bavanda babiki akoki kokota jamais Paris en fait moi je me demandais moto oyo ozalaka na Paris soit disant mboka loi tu te dis vraiment tu te permets de passer à la caméra pour dire que non moto wana okotaka Paris te bon ozwaki quand même droit wana je sais pas par quelle mairie soki par nani mais lelo sikoyo Karine yango akoti Paris bon tembe yango sikoyo pour l'instant totya yango neti kote voilà donc wata nde tembe tembe egal wata wata nde tembe tembe esila jamais tosobika Karine atosaki abiki bato mpe nyonso mpe oyo batosaka te wana don na minute oyo baolukela oni baoya oloba parce que baloba da okota te asa naokotala naokoka te en fait depuis na vai naotalaka video Karine à Paris naokoka te naotalaka donc voilà rien à dire rien à signaler Karine ana Paris bon séjour na ye parce que deya nayebi ke akobwaka ngunda te akokima mpe na Paris te donc l'un de ces quatre matins tozala naye na Kin parce que na décembre azala mpe kuna na balekechu parce que abe fois fete kuna parce que nga moto oyo nde naolobela mingi eza mama oyo nani mama oyo aboma relation eh, ye kombo na ya sika wana aboma relation donc euh, apesaka nga mawa mpona omonaka nde vine ekende bakomofilme aolangwa mais baolekise kaka na caméra bana na ye vi na bango aosokipe nango te entre temps bajeune oyo nyonso baoévolue ye azwani kaka temps afingana ne bango mpo alesa mwa mobali moboye na bana na ye donc tout na cheval. Merci beaucoup, c'était la Bibi Kapinga. Je pense que moi je dis merci beaucoup à Dieu Lilia Talent, chère et annonce. Je dis merci beaucoup à Blandine Omari. Blandine Omari, notre maman présidente depuis Londres. Merci beaucoup à Mémé Francine qui me suit depuis Paris. Na passé sikoyo. Oui. Docteur Kongolo, Docteur Kongolo DK Trump Air Force One. Maintenant, je vais passer ah, ah oui, ok. Partenaire, partenaire na ngai Docteur DK Congo, Docteur Kongolo DK Trump Air Force One depuis Kenya parce que bientôt na okepe Kenya et napesi pe mbote na ya Joe Tumba Puissance mon yaya pourquoi pas na vie na nga Pascal Yombe Bank of America motema ya mama Annie Mujinga Mujinga wetu depuis les États-Unis d'Amérique na bosani te copine na nga privée personnelle Babette Lusanga motema ya Ricky Mutwabo voilà balobi Merci beaucoup Pape Lizobo na oleka na kota maréchal na mekana na sola na maréchal vraiment parce que oui otika ye abwaka na solola nazo solola na maréchal maréchal Jael Show toti komona Karine Mokonzi na Paris to confirmer yango maintenant ba émotion na d'abord avant tout commencer ba actualité sur le net mambo to elekanaki ba émotion na eza ndenge nini parce que wana aza copine na yo vraiment privé oyo bwanda ozala na ye je pense que azosala ba vidéo azotanga nkombo na bino nyonso na équipe nationale. Tu peux dire quoi par rapport à tes émotions? Naza na émotion te, naza plus trop à l'aise parce que je savais que esuka bongo. Si, si. Je savais que esuka vraiment bongo parce que Karine, c'est une copine et puis par rapport à vie ya âge na biso, toza âge moko, ouais, moi écart pene ba makasi te, donc c'est fort possible tozala trop close quoi. C'est-à-dire que je savais qu'un jour esuka bongo et puis ere azalaki na Russie, nayebaki Karine azonga na esu te, c'est-à-dire nayebaki akozonga te, akei et puis il faut persévérer, akota ti place destination na ezalaki. Dieu est grand, akoti, akomi, il faut tokomisa Nzambe. Mais nayoki kaka pasi na place ya bazozo parce que bango nde bazamonaki akozonga e osala boye e moto atibela mikwa yo osala boye okenda mponga malili. Jusque là na groupe na bango no moko aki ata Bangladesh te, ata Bangladesh no moko aki te. C'est-à-dire côté na biso ezaka victoire, tomone Cynthia Wadol Jobourg Cape Town, tozwi Lekechu ake Dubai, Jobourg Cape Town, ngai nabimi na koti siko bango ata Bangladesh na bibie mpe ya 4 saison na bakoti te. Ça montre que biso équipe nationale toponana, toyebana déjà ke oyo aza fille étoile tokangama, oyo aza na avenir tokangama. Tosala groupe na biso, babenga yango bord na biso. Omoni mpo lelo bosala polémique na poto ke na basalon star boye, butu navandi salon inter star, bato bavandi baodiscute ke o Jael Show te, ye Jael Show asalaki boye, bongo Cynthia Wadol asalaki boye, mpo ya nini e basali boye? Polémique wana ezalaka serie bave na biso bajibe na baweranson bamisiku boko kongo te. Siko biso na internet tosala groupe na biso oyo tokoma kosalisa polémique na poto. So totia ata video ou bien photo, bato fo bafinga na se polémique, bafani baoswana. Donc ezala te, eza époque na biso, tosali époque na biso moko boye, tocrée groupe na biso. So omoni lelo bagroupe epanzani ata ba mille fois, groupe epanzani, ye na ye bazoyokana te, bafingani misie mwa bi te, fo boyokana mpo bana na baza ini basangisi bino. Mais na kati ya motema bana bino oyeme te, c'est-à-dire boza na bino na baconfiance wana te ke nakotika ye ayamba mobali na ngai na telefone te, nakotika, tu vois. Donc bapanzani ata ba 10 milliards de fois, basangani ata ba 10 milliards de fois, biso tozalaka ini. Ngai akotika telefone na ngai ezala na côté place Cynthia Wadol aza, naza à l'aise, nakokita na se na se na mama naosala, nayebi ke telefone na ngai eza likolo, Cynthia aza wana. So mobali na ngai abengi, aoyamba. So mpe ngai naza na problème na mobali na ngai na bisinti omoi moto asala pesa abenga ye, aobenga sans rien penser ki akosala nga mabe. Non, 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 non. Mais moi chez Cynthia, nga mpe na kosala yango, atiki telefone. C'est-à-dire confiance wana mpe ebotama, fo boponana. Nga na lobaki Nzambe asangisa biso, toponana naka na confiance papa Malongi, papa Malongi na confiance ya Karine, Karine na confiance ya Junior Diaso Titan yo ye équipe nationale na totya na 14 heures. Mais équipe nationale tozalaka topresentaka makambo. So omoni biso tondima okota ofanda parce que tovanda mpe baréunion na ndenge na biso, tomoniki Tita atanga un, d'abord aza intellectuel, de deux aza posé, de trois so otala émission ya Tipeki Tita, osentir ke bagage intellectuel mo ezobima kati na ye. Et puis ana motema, omoni komikitisa, oyo komikitisa epesa bato ebele vie. Omoni yo nde ozalaka kita, oza osomba jeans, ovoyage mpe na passeport, obeta mpe ba mpe 4 saison, ozongi okomanke no mpe nga respect esalelo te e ta bajael Show yo bule nini. Mais ere oya na équipe nationale, olakisa biso le contraire ya oyo tozalaki okanisa, ocomprendre? Mpona olakisaka epa na biso, torekita bato mabe te, torekitaka bato oyo tomonaka ye mpena confiance eza, makambo nyonso ezali. Donc Karine Mokonzi akomi lobi mpe eza tour ya Peggy Titan, tosali mpe ka fête nde tosali boye. Lobi eza tour ya Janvier, tosala mpe ka boye. Ya yo Adol ya ngai nde topona na biso nyonso, biso nyonso tozala na biso na kini te tokende. Donc mpona kolakisa ke toza na bolingo, toza toza bato tobebanaka, mais tosalaka effort ya kolongola mabe tokolisa malamu. Donc c'est ça. Donc bafani na biso bocomprendre ke Karine Mokonzi na Paris, bafani na Karine Mokonzi, bafani na équipe nationale oyo, bafani na Cynthia Wadol ya Jael Show, bosoutenir ye, aza wana afete anniversaire na ye, bamakambo eza ebele, bozala na ye mpena esala biso bien. Donc c'est ça. Donc ngai naza na ngai, naza wana, bato tu bokala mposa Jael Show, Jael Show aza wana. Oh Cynthia Wadol, tokokabwanaka te, biso toza tozopersévérer avec notre papouche Héritier Watanabe, moto na tebe, autrement dit Goga décembre, tala bona kati ya Canada. Merci beaucoup Jael Show. Parlons maintenant de l'équipe nationale. Tu viens de parler le nom de l'équipe nationale. Parce que yo oza maréchal, oza lokola likonzi numéro 1 ya équipe nationale. Tomoni oza accusé mingi, bandeko bazalaki na équipe nationale bazali so na équipe nationale te, oza accusé par rapport ya motema na ya kibomama, osangisaka te. Mais pour moi te dire que nga na ndimaka, parce que osangisaka, ozalaka na motema moko quand il y a un problème, et puis okitisaka vraiment motema. Mais lelo oza accusé, bachaîne internet na biso batalaki, bandeko bazalaki kati na équipe nationale, Premier Amire Nyamako, oza accusé mpona ya kokosela biso likambo. Mais lelo ekiti temps, pour te dire vrai, soki bato bazoyebisa yo te, oza accusé parmi bato balinga bapanza équipe nationale. Mais nayebi bolingo bozala nango, Karine Mokonzi, Cynthia Wadol, Kechu, bozalaka vraiment soudé. Eloko nini ezosala lelo oza accusé na usage de faux par rapport ya bandeko baza lisusu te? Non, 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 nga nazwaka décision d'équipe nationale nga mo te. Toza groupe, nazwaka jamais décision nga moko. C'est-à-dire que nga so nazwi décision, c'est que Karine Mokonzi a contribué, Cynthia Wadol, Lekechu, après kiti sikoyo na Janvier, toye na Junior, toye koto na Titan. Oyebi ke groupe tosala ya WhatsApp, toboma na yano te. Nazwaka décision nga mo te. Bao baza na biso, c'est la famille. Bao mpe baza na biso te, toza toujours la famille. Je suis la sœur de René Albine, je suis la sœur de Nyamakor. Donc eloko eza te, ezaka ke toza kaka na mokili, toza kaka bandeko. Donc c'est ça. C'est comme si Janvier Mokonzi a quelque chose à dire. Non, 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 mais par rapport, il y a des réponses, on a même pas mon équipe nationale répondre. Toza famille, totika la famille. Bazali kasi baza, biso mpe toza place tozali, toza toujours la famille. Merci beaucoup, Jael Show. Parlons maintenant de tomonaki image moko ebimaki dernièrement que le produit est arrêté quelque part, c'était en Russie pour la côte à Paris. Par rapport au cas ya bato kozala na bango rivalité, c'est comme si basalela bino kaka bacampagne. Tomonaki dernièrement ozalaki na problème moko boye na bato ya ngambo wana, bakempiana, et puis basalaki vraiment, ntango se manifestaki, bato bapesaki kutu faute epa na J'aimerais bien répondre à cette question. Ouais, je, ouais. Nicolas Kei. Ouais. Juste mpona oloba, bato basala campagne na biso na ndenge mabe, toza unité de mesure, ce n'est que normal oyo basala campagne na biso na ndenge oyo bakangaki Karine Mokonzi. Babi vomi la fin d'une chose que son commencement. Finalité nango, tomoni Karine Mokonzi aza na kati ya Paname. Donc on n'a plus rien à dire. Merci beaucoup, Cynthia Wadol, mwana maye. Non, moi je voulais aussi répondre à biloko na makambo. Tu vois, moi j'ai travaillé avec plusieurs personnes. Moi j'ai travaillé avec ba ba Emily Broutou. Tu vois, bato batunaka trop Junior Diaso, nakoki mpe Nyamakor asalaki vidéo avec na longwa na équipe nationale. Moi je suis après ma prison, ouais, voilà. Moi je suis un responsable. Vous comprenez? Lelo YouTube, tout le monde a na YouTube. Kopa YouTube eke na kufa. Moi j'ai choisi équipe nationale parce que j'ai trouvé l'amour. Tu vois, j'ai trouvé l'amour. Nga nasala na basite oyo bato batindanga, je profite mpona loba ngo na Congo Température. Nga nasala na basite oyo bato batindanga nafinga Karine mpo bamonaki na adage. Vous comprenez? Karine Mokonzi, place na Russie, ayebi nga nasala ni première émission na hôtel Léon Hôtel, juste eyaka na boulevard awa, mpo nafinga ye. Mais kaka le même bato bafinga Karine, lelo bayaka kosala ne baémission. C'est pour dire que toza wa bajael, bamona alo bango na miso na bango, badiscussion elekaka na kati ya groupe na biso ya WhatsApp. Oza comprendre? Jael mpenza atomboki, Karine atomboki, Wadol atomboki, yo moko ozongi na nsima, wadal mpe obengani na Janvier. Janvier aza ofandi mena boyoka bobengani na kuzi même yo moko mpe. Ah, mais bato wana, tala tension eza mabe, il faut sala boye te, tika bango, toswanaka. Non, comprendre, toswanaka, mais bolingo eregnaka entre nous. Nga nazala mingi na équipe nationale te, na baréunion wana biso nazalaka te, namonaka mpenza te. Eza bareproche oyo bandeko basala ngai, tu vois. Mais aujourd'hui, je suis venu pour Karine akoti na Paris. Eza fierté na biso. Ba Mars na tout bakota na Paris, ba Pamela Shekola, ba Tracy Mbelenga. Tracy aza petit frère na ngai. Lelo aza patron na chaîne ya 80 000 vues oyo nga na rêvé nakoma na 80 000 vues. Vie Tracy azo mener. Abonné. Abonné pardon. Vie Tracy azo mener. Je l'ai dit kaka na Congo température. Nga na mena yango te ya. Tracy abali nga nona bali te ya. Tracy asali foyer. Tracy atamboli na car na mituka. Tracy lelo na Paris. Nga nona nasali yango te. Wana ba ba petit frère mais pour na respect toi ba collègue. Le temps wana Tracy makolo 0 heure. La première, ata l'émission. La première, wana tosala journal Congo. Euh, hein, journal là ba Charlie Kanga to présenter mon journal la télé à 100% Tigo toleka na CCTV ba BRT. Lobi nayebi vie ya Jael te, nayebi vie ya Janvier te, nayebi vie ya Bibi Kapinga te, nayebi vie ya Wadol te, nayebi vie ya Titan te. Karine lelo ate poto akotindela nano te 100 dollars te, Pamela Shekola abengaka nga apesanga ba conseil. Diaso, sala boye. Diaso, esolaka moyi na Paris, po ya Paris, faut sala boye. Il y a plusieurs choses à dire, mais na kati mpona monopoliser parole. Mais équipe nationale, il y a un par rapport ya bamomi wana. Bango basongisongi, jalousie, koyela mibali, basusu bakozwa te, bakokufa. Bien chaud par rapport à équipe otikali bango komi deuxième victime après Karine Mokonzi charge oyo parce que bato baofinga lelo déjà tomoni déjà yo nde maréchal tomoni par rapport ya kofinga ndenge par rapport ya dose Karine azali nango sikoyo yo nde moto otikali sikoyo yo sikoyo moto otikali sikoyo na makambo wana bato bakofinga nde yo makasi par rapport ya équipe oza nango otikali nango équipe nationale Maréchal akoki koloba nini na bachar internet oyo baolanda parce que faut koloba yango même bibi alobi na ngai yo otikali victime ya makambo maréchal akomona stratégie nini par rapport ni bato bafingaka bato bakofinga ou même bajournaliste tomoni déjà Sam Kazagila déjà commencé à parler n'importe quoi na bato bazalaki na équipe nationale réaction des amis est-ce que équipe nationale balobaki Karim kasangisaka mais toyebi ke yo moto ozali kondi qu'est-ce que tu peux faire stratégie nini okochanger mpona emema mpe équipe nationale oyo bato balobaki bamoni ke ondiri c'est comme si bokopanzana yo moto ozalaka na charge ngai nayebi oza na motema kibomama parce que makambo elekanaki bato bayebi te namonaka eloko osalaka esuka ye nango mais c'est comme si bato bazalaki na baambition kokende oyo balelo baakize yo yo moto oza oza donc à l'auteur à la base ya koboma équipe nationale. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport à la question? Équipe nationale, équipe nationale, parce que équipe nationale c'est la famille. Bastratégie eza ebele oyo tokreaka tosala babiso na biso, mais aire oyo komona sitia nayebi te combien de fois nayoka mpasi. Tu sais, depuis nayeba Cynthia Wadol, elle est la présente, donc tosala 2 minutes oswana te, elle est là présente, okotia micro ata 2 secondes ke yo Cynthia yo eya te, aza motu te, efe ya nyama akutu nga na motu te ya nyama. Amour wana eregnaka entre biso mibale, yango eregnaka entre yo na nga, yango eregnaka entre nga. Tu sais, Karine est têtue. Karine aza têtue, motu esalaka te. Vivre avec Karine ou vivre avec moi, faut ozala motema monene, mais toza équipe ya suka oyo Karine a voyagele équipe nationale. Karine avait de copines bapire banani, tout le monde a abandonné Karine. Bato tu bakendaka comportement comportement, mais aire tozalaki base solide. Cynthia, ngai, leke chu tovanda boye likolo te biso tetetetete ye alongwe na yo mpo oyo oza boye, ye sikoyo change zala na biso boye, comprendre. Nga na Karine toswana grave, toswani, mais ya tobengana alobi na ntongo tobosanemi oyo nyonso elekaki lobi. Bebe bebe chom taliboma ye leke chu sona mutu na yo nga defana mabongo ya Karine azongisi mpe te. Na comprendre ke azwi mbongo moyo ebele, so nayebi te tokabola okendaka likolo likolo na bakopesa tosondoka mobena naselo mobena ozosolobi na ntongo leke chu na kode na nga nabeti ye banko ere ekoma ntongo leke chu po abenganga abenga leke chu leke chu na kode ya jalo te nalingi na baproblème te ye biso jalo otikelanga mbongo na nga leke chu mama ye mutu no janvier a témoin so na bino ofutaka mpo bafutaka nafuta te epuis nazo yo osaki mbongo bopesaki nga te tetetete na nango te naza nango mpe te boswani mpe bokisi comprendre mpona olakisa ke. Totikali mpena, omoni famille ngana na stratégie ya osala te, po stratégie eza famille. Ya lokola naza kaka toza papa moko mama moko, lokola toza papa moko mama moko, papa na biso eza YouTube, mama na biso eza amour, tokoki okabwana jamais. Bastratégie ya sika, bato nyonso baza koakize ngai, Nzambe alimbisa bango, parce que nga nakoswana lelo, lobi na bosani, naka no motema mabe te, nazaka rancunière te, nazaka nde omoni nga oyo akoakize nga, Nzambe alimbisi. Mais mpo na nga nayebi ke na bato baakize nga, ba bafrère na nga, na bato natikali na ba bafamille na nga, eza kaka ke nakoki kolongola, nakoki kotya mutu te azoteka disque na biso libanda mpo na sécurité na biso na ndenge tozalaka na baproblème. Je préfère oyo namoni aza tantôt plutôt ni chaud ni froid, azala na se, biso totikala ndenge toza. Donc nakopanzaka équipe oyo te, parce que équipe oyo, c'est la famille. Tolalaka ndeti yebisanga hier, natiki ndako na nga, courant eza te, nakela pa leketu mpo leketu na se ana deux lignes. Tobandi otala tout basérie nyonso, tosisi basérie 2 heures. Cynthia badala longo wana minuit, Cynthia azali pa leketu, alongwe minuit, nga likolo molili, bangungi e nakufa. Nakoki mpo nakisi pa leketu, nalie, natali basérie, nalali na tapi, pongi eyibi nga, nasukoli elongi, na mati lisusu na sho mama esumbe nanga rouge ekomi le sang de Jésus. Namoni nakabelo mpo sepeni nango, ozo comprendre? Soyebisanga amour abongo, tokabolongo ndenge topanzana nde nini? C'est ça, Jael Shokanda. Tolali ti ntongo, topanzana nde nini? Donc biso totikali libela, équipe nationale ekopanzanaka jamais, titawa epanzana te te. Dernière question nanga, pardon, so natuni te. Non, on est En fait, tozomona na kati ya équipe nationale show, toti komona oti réagir par rapport ya Koffi Olomide. Tomoni na kati ya équipe nationale, mingimingi kozalaka côté ya Papa Show wana, mais c'est toujours Jael Show oyo atangaka komba Koffi Olomide. C'est quoi en fait? Actualité neza mambo ya esengo. Eza lokwa Cynthia Wadola aza pi petit. Ya lokwa nani, Cynthia Wadola aza pi petit a Werrason, edérangeaka motu te, mais aza na biso, asala clip na vie na biso de la forêt. Cynthia tourna clip, edérange biso te. Elokwanga mpe na barelation mosusu na Koffi Olomide, edérange bino te. Même lekacu wana, relation mosusu nga azoswa nde papa mapasi, lekacu azalaki, azalaka na déplique, ocomprendre? Efo dérange te, mais biso tout base na biso, c'est Papouche. Neti ngai odita, nazalaka na bato ebele, nazalaka na bato ebele, nazalaka bato nyonso, ekoki tesili, tolembi. Dernier mot na yo, maréchal. Merci beaucoup pour l'invitation. Plaisir, comment température. Dernier mot na yo par rapport à équipe nationale. Dernier mot na ngai, équipe nationale. Nous avons actualité. Toza toujours together. Papa Bo. Yo. Ensemble. Mama Bo. Ba dédicace na pointe le capé pas janvier. Papa. Lelo na na dédicace otitu balinganga na linganga. Ya wuli mushino bosani. Donc on a deux personnes. Le vénérable grand a choisi batata en céleste, Nzambe ya bavaka nyonso dans le véritable code mondial ya Mondoki. Janvier Mokonzi par rapport par Te namoni soki totie bamabanga bamabanga, émission ekoma tema molai. Je préfère omoni ndenge obandaki émission nde tosisi tosisi yango boye. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.